tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour
Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te, yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango, bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino. Ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka be balobaka te, tokokokisa biloko wana tokokokisa te, ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre
Isso é tudo. Isso aqui eu não conheço.
Fukuye
tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo biso basumuki tata tosengi yo masumu na biso kolokotana te nala pasi tozali konyokwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo nala pasi tozali konyokwama tata tosengi yo olongola biso na pasi oyo tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso tata ndako ya elaka oyo sengaki etongami tata pambola biso ekolo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo likolo pe mokili ezali ya yo biloko biso esi osala ngai mpe yo nde osala kinga ekolo nakopesa yo nini ye
solo. Ikolo mokili ezali ayo biloko biso sesi osala ngai mpe yo nde osala kinga ekolo nakopesa yo nini ye singa ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ikolo mpe mokili ezali ayo biloko biso sesi osala ngai mpe yo nde osala kinga ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ikolo mpe mokili ezali ayo biloko biso sesi osala ngai mpe yo nde osala kinga ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo ekolo nakopesa yo nini ye sunga ngai nasalela yo na solo kimbangunde mosungi pasi nangaki kimbangunde mosungi pasi nanga lelengongwani esengo sika okumisama lokumu pekembo epai na yo kimbangunde mosungi pasi nanga lelengongwani esengo sika okumisama lokumu pekembo epai na yo nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe nanga oboyaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango to bolinga tika okumisama nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe nanga oboyaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango to bolinga tika okumisama ngai lelo yo tena nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe nanga obwangaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango to bolinga tika okumisama nazalaki moto ya mawa mokili boya kinga kasi yo nzambe nanga obwangaki ngai te bolingo na yo eleki kimbango to bolinga tika okumisama
Encore. Tenor. Moto ya mawa okiye boya kinga kasiyo zambe nanga waka kinga ite olingo na yo eleki kimangwa tombolinga sika okumisama nazalaki moto ya mawa okiye boya kinga kasiyo zambe bakoko na ngai babelelaka nzambe ya bokasi bakoko na nga 1 2 3 bakoko na ngai babelelaka nzambe ya bokasi baboti na nga balakisanga nzela na yo utabo mwana nanga nayebi yo nzambe nanga utabo mwana nanga nayebi yo nzambe nanga bakoko na ngai babelelaka nzambe ya bokasi baboti nanga balakisanga nzela na yo utabo mwana nanga nayebi yo nzambe nanga ekolo utabo mwana nanga nayebi yo nzambe nanga
Kimbanguisme, oye! Bazunzembo, oye! Bazunzembo, oye! Bazunzembo, oye! Basakoli ya mabomani ya katanzabe olo Yesu ekata molimo santu. Kamba, oye! Kamba, oye! Kamba, oye! Ikunanga katanzani umuisu ekata mwana vela. Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kyangani, oye! Oye, oye, Papa Simon Kimbangu Kyangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Bunda Diena, yandikaka, yandikake. Muzola kwa seye mwana yetata Mwanda Velela. Tumwene sedieto nzambieto kuntwaleto tangu za onsu lotuvovangatyo votata Mwanda Velela kayisa munghangala kakako kansi wakulumuka yelu yalo lwandi lwa Zulu tuna kintwadi yesedieto tata mfumo wa Mbanza tata nloengisi tata nsongya nzila yanditwa sisu lwa sinzili mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukala nkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi na tenu mukia ono tata mfumo wa Mbanza vwendi yeto mu Yerusalemi yesimbili salukiani na kekete boncho buka sisu lwakyo iyandi mpe watambudila mbebe ya kusisonga ngasisi kia tata mfumo nongo mfumo dibundu tangu saso bukena wabindama mukuma kia kisalo tulombele kwa sedi yetu tutela mana betu bana tuwa kufana kia mbote faki
likelo moko tovana sedieto kiambote monkombwase ye mwana tata mwana velela monkombwase ye mwana ye tata mwana velela tulendele kutofanda tuvene kimvongolo kwa bamfumo wa nkenji na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu ya liboso tata molimo mosantu topesi merci mingi na maemanso oyo osalelaka biso pe obombi biso banda de 18 mai 2025 tokokomisi biso na 2026 epesi biso esengo na ndenge bana na yo bauti bipai na bipai baye malgré mikakate na ndenge na nzela mais baye kokoma na kimia. Donc encore une fois papa merci. Likambo moko kaka nazwi ba plainte ebele bisika bazunzembo bazali balinga baya ebele mais bipai mususu ti sikoyo lisanga oyo ezali considéré te donc lingomba zo considéré yango te bazo kopekisa bango kutu ba évoluer même basanga na ta communiquer ya pamba balingi te banzembo ya sika fokaka na nkamba mais côté mususu te papa si apekisi lisanga oyo ekoki kozala te alunga siko ndazo ko bitu na ta mususu o siko bato bazolo bandenge wana bazana lingomba nini ponkamba toyaka na nkamba bambuta bazali bapapa bazali soki bozo mona ke lisanga wana bozo mona ngo flou mais botuna ta bambuta ata papa de la ville azaka toujours permanent na nkamba bokende ko tuna soki lisanga oyo ayebi yango ndenge nini bapapa pe soko tundi mutuna na ndenge ya kimia okozwa pe réponse ndenge ya kimia mais soko tundi mutuna ndenge ya soki ndenge nini wana okozwa réponse oyo pe ko perturber makanisi. Alors vraiment dans kuse papa ba inspiré mingi même na niveau ya est na est tozoaki papa moko aza mozunzembo ngana bi yozo zo mozunzembo oui bon eloko ndini zo laksaka yoza mozunzembo bana moko ayembelinga banzembo oyo yazwa na sepe nango pantuka fona monaki banzembo eza kitoko ngana tuni bo ese kuna na est pe bazunzembo bazali yalbi oui bakoza la soki to sali sensibilisation to luki bango malheureusement na salile mukanda po ete akene ko sensibiliser ba inspirer mitango wakomi kuna ayayaya e bandeli sava mais soki bamonaki nini bazwi makambo ya doke babambi doke kabakata makambo o ezali ko doke yemo zo kamba o est-ce que nazolota ndoto to vision bakoseli makambo bref même ngai nazalaki interpellé nakende ko samba na malgré des explications mais
makamususu pasi kaka soko meki koloba verite ndenge likambo ezali tata wana afunda kabato siko fundi te musala ngai na konti nanga papa oyo azotangela ngai musala ezobeba siko naloba te oyo abino bozobongisa siko oyo yanga nabongisa te mokumbe pesa melinga yako kamba ba inspiré bisika nyonso bazali mais bakale na bakale ngai naza na droit te ya kosalela mutu ordre de mission donc nayebi te baconfusion wana bon. Papa bolimbisi limbisa bango kaka soki mwa ezali papa teya biso mpo yo oteyaka na ndenge mingi boteya biso kaka toza bana na bino toza na posa kobika bon mingi bazalaki na posa baya neti kuna ese ndenge nayokelaki ndenge bapesaki ngai rapport ifale baya me batie kale bakoki koya na nkamba te oyo baza kozwa milimo siko milimo yango bazali kozwa kasi nkolo milimo ezalaka awa na nkamba malamu bopesa bango kutu nzela komsa baya komsa le bakutana papa mutu akokata likambo kendo milimo wana ya mabe na pameli yango to lisanga wana evolu susu te mpona nini bazali kobebisa lingomba mais malheureusement donc batieka bakale donc bato sensibilisation kutu ezala tembo na ba oyo baza kozwa banzembo fale batinda ngo na kamba ndenge papa alobelaki papa molimo sana papa simoki mbangu kyangani ete soki mutu azwi nzembo ava yemba mabisika yo zali tinda yango nanu na coordination générale à partir ya coordination générale ekoyeba na nzembo ekoyemba matoti batu mingi basala confusion ngai na salaka banzembo nange salaka succès oui bozwaka banzembo kitoko mais ezana makambo susu mona parfois ezana kati ya nzembo yo comprendre ngo sens te yo zomona ngo ça va nzoka nde eza malamu te tokozwaka exemple ya nzembo toyembaka batu mingi pe la plupart na babeko sur 10 beko même 9 beko nzembo wana ezangaka te samba isambanga lomba toyebi yango nzembo ko eza malamu to eza mabe eza malamu na babeko na biso toyembaka ngo mais nzembo ngo eza malamu mais ya une phrase oyo ezali ko pesa mwa kokoso phrase nini tuka Mungu tuka melufuvamu lukondolo sambu ilombanga kikondolo kutumvutu nde sika wana yango nde epesi mobulu na kati ya nzembo me batu nyonso ti bayemba ngo na esengo pe ndoko na mawa aza kolela azokanisa peut-être libondo ezokonde tutu nzoka nde mawa tro soki papa alobaki banzembo eyaka nao na nkamba eza teke mpo ngai navandela banzembo na bino te bolimbisanga soki nazolobela ngo na miso ya papa mpo mutu na mutu aza mayele mpo bakoresio mpe eyaka barere mpe ezalaka papa mfuma lo papa yangenda kuntima alobaka na biso na centre d'accueil depuis 1984 soki na bosante na mois de février alobake yo mozwi nzembo soki ozwi nzembo omoni ete eza mwa nkokoso nzembo wana kokende pai mosusu te bino na bino bainspiré bosangana botia mabondeli comme ça nzembo echange senga oyo kosenga mpona protection ya bana ebale akenda ye moko akenda kotengama yango wana masolo mosusu tokosola ngo entre nous bon papa ndenge nalobi bana na yo mingi balia baya kasi baza na badifficulté ya ndenge na nde bamaladi bamosusu balia baya me kaka na semene oyo azolibongama mpo aya moto akufi na kati ya ndako
bamususu bakoti malade nani malade pe bakoti hôpital yango donc sali pasi papa pasi na bonzoto ozomona ke mutu wana peut-être na position so yela akusunga Yerusalemi mais brusquement likambo kwele na ndako moya ya isusu ezate yango donc papa tosengi kimia na bana na yo ba espérer oyo bazaki na posa bakoma mais ba comité suite ya mikakati na ndenge na famille to na ndako bo ba oyo pe bakomi pasi kaka doke ndenge balo bakamamona mbwa mafuela ko mbundu soko yeko vanda place tozo vanda biso nyonso kuna na connaissance générale soko za wana doka ata balobele loko te mais yomo ko sala observation okomona penza ke no bato oyo ya solo pasi ezali mais volonté pe ezali bana no bazana posa funa ko sala mosala batonga Yerusalemi ndenge pe mususu bazako tonga yaona papa tosegi kimia na banzote pe milimo na biso. Conclusion, tosengi papa kimia na kati na lingomba. Soki lingomba ezwi kimia, nazana elikete, ba famille nyonso pe ezwi nango kimia. Mokili pe ezwi nango kimia. Mais soki lingomba eza na kimia te, biso na biso ba confusion eza nanu kotuka na ko tiola na ko finga na ko tiabakal wana de doke moi to évoluer ezate. Yana papa tosengi na mukuse otiela biso kimia na lingomba na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Yawe mokeli olandi malele ya bana na yo. Nini lisusu tokoloba? Ya solo na maboko ya yo Nzambe eloko moko ezangi te. Pamba te miracle ya munene oyo salela biso lakisa biso na le 18 mai 1921 yango ezoko lakisa ke ya solo epa ya yo tata Nzambe eloko ezangi te. Bandeko na biso bana Israel tango batamboli na nzela batongisaki Moïse pona eloko ya kolia pona kolakisa monene na yo kiyo ozangi na yo eloko te. Mana makitaki banda likolo toyebi te kuna na likolo banani bavandaka kuna. Bana na yo baliaki basepelaki yango papa yesa tango mokuse bilelo epa ya bana na yo eleki ndelo boyokanaka nankadi ya mpemba na 1921 kiye akorenie 100 ans. Sima ya 100 ans, il faut récupérer mokili. Lelo tokomi 105 ans. Yango papa limbisa biso soki totunaka. Est-ce que na biso pe tozali na un Moïse oyo bozali ko préparer o tozo kozela biso pe tokokisa nano 30 ans oyo ya préparation ya Moïse bongo lingomba na yo etelema to bokonzi na yo etelema. Tozali sûr que aussi obongisa nyonso psaume 2 ezoko yebisa biso bosui bobongisa walembami yango papa na mayele na biso ya bomwana nde tango nyonso totongisaka bino na mituna wana sino toyebi ete tongo esi etani eloko kaka etikali kulumenta na yo ebeta biso bana tobima libanda kasi olingi koyoka soni te
à travers bizaleli na biso. Yango wana ozo continuer ko préparer biso. Tosi tokomi moto na moto ta la position elateli elobeli etamboli elieli soki tobimi poasa bisika bango bazali yo komona na ndenge nini. Yango papa topesi merci. Ndenge bana na yo bayaki na kimia séjour na bozongi na bango pe ezala ya kimia. Bongisela bango à travers bango bana classe bazangi te. Ba oyo ba mosusu bakokende kosala batena fepe na bana école primaire batena sosi na bao basana 8e examen d'état. Pourquoi pas bao bako défendre na niveau universitaire. Bongisela biso tango bongiseli biso elike ezali ete tokokima yote kasi nde lokumu ya lengomba. Ndenge toye kominungu nawa papa mosala ya paso opesi na bana na yo baza basavon ya solo metala pe mikakatano komekama. Yango wana papa kangela biso banzela nyonso oya ba tentation diabolique oyo ezotungisa biso. Totika la libela na libela na ngambo na yo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Sedieto wanzambieto tangu yifueni wabakafulu wasikidikisa bana bako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Espoir du monde, l'Église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Le 18 mai, oye! Le 18 mai, oye! Le 18 mai, oye! Bazwi Nzembo, oye! Bazwi Nzembo, oye! Bazwi Nzembo, oye! Papa Simo Kimba Mkiangani, oye! Papa Simo Kimba Mkiangani, oye! Papa Simo Kimba Mkiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Berea, Wazola, Walendizola,
Tosimba Kumeka and Kele o kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Lelo ezali mukolo yete biso bazwi nzembo. Le 19 mai l'an 2026 poete tokoka koya liboso tata Molimo Santu kozwa maloba na ye ndenge carnaval ekozalaka na bafete nyonso. Solo na nzoto nazanga moko kasi na Molimo aza na biso elongo. Eza boye te. Ezali na ntina likambongo. Ezali na ntina na likambongo. Kasi tokososola ngo lelo te me mokolo mosusu. Tokania mingi ya koloba ezali te. Toyoki liloba oyo coordinateur na biso apesi biso awa. Papa coordinateur apesi yango ndire na maniongo. Mais biso tokolandaka maye batata oyo batikalaki kotikela biso. Oyo batata balobaki yango nde tozali kolanda. Yemei Papa Simoki Mbangu Kiangani akolobaka tango nyonso. Oyo tolandi Papa Simoki Mbangu banda 1921 liloba na ye te akoki kosala likambo te soki nkolo Yesu ayebi te. Eza boye te bamvoala misato pe ndenge moko lege koreki boyembaga ya kosalaka likambo te soki euti pa ya tata te. Eza ndenge wana topekisaki Papa Diangenda anyongaka te. Eza ndenge wana yepe kaka ndenge moko akoki kosala likambo te soki euti pa ya batata te. O batata balobi yango pe ya kolanda. Biso pe tozali ba conseiller tokoki koloba likambo te soki euti pa eme te. Eza boye te. Soko sali likambo euti pa na yete yango epesaka kanda epa ya tata Nzambe nde etumbo apesaka na Lucifer. Eza boye te. Eza ndengwana. Ngonga oyo tozali ngonga pasi. Yango Papa Cordon esika wana lobiete soki pe koki kotinda mutu te osala recommandation te. Tango tozali eza tango ya boko très glissant. E mutu wana soki akosala makambo oyo kolo ayebi te. Ikozala mpasi na yo te. Ikozala mpasi. Yango ntango oyo yo ufandi na Yerusalemi. Ozana droit moko te ya kopesa recommandation la mutu soki papa ayebi te. Okomprendre nsika wana. Ufandi na Yerusalemi. Osoki likambo yake kobeba kuna bakolobaki Papa Lando afandi na Yerusalemi uti pa ya tata Molimo Santu. Eza boye te. Ndengwana. Esika wana na banza okomprendre. Unyongi mingi na likambo wana me tango periode tozali eza periode moko ya mpasi. Papa Fumalongo, Papa Diangenda kontima soki na bosani te le 17 février kuna na Kisantu. Ainkisi na Kikonka alobelaka yango mikoleko ya bakimbangu bakokoma mingi. Tewebi le kamoto yebi yango te. Kokomona pe bakobandela na bino. Yona mpasi te. Parce que boza bazwi nzembo Molimo ekoyaka. E Molimo ndenga tindeli yo ofo omemelango ndengwana. E soki dérouté. Tumbe koya te. Ekoya. Papa Diangenda lobaka likambo moko. Tokanisa te eke ndenge baza kotangela biso eke bana Israel bakendaka buumbu mpona Abraham kaka likambo moko azangisaka.
bapesi ye ndeke apasola ye apasolaki yango te ekoyela susu ndenge wana te na ndeke te osi tozomba yeleki abraham apasolaka ndeke te sikoyo na ndeke te me na méthode na ye sikoyo na ntango oyo tozali mutu na tentation na ye eza boye te yo kokangama kaka na likambo oyo batata batikeli biso ete bolingo mibeko mpe misala boza très nécessaire ndenge obandelaki osoki toza rekoni te lisanga oyo eza rekoni epai na ye bango moko misato banda papa kisolokele papa ya lungana papa ya ngenda kuntima yango emonanaka ke na 1921 likambo wana ya milemo oyo tata mokimanga asengelaka na nkolo yesu permission epai ya nkolo yesu mosala eleki ngai mingi esengeli na ngai nazala mpe oyo bakopesanga maboko yango nkolo yesu alobaki ete sala test na bato oyo toyebi teste wana nini epesamaka bilolo bambuma ya bilolo oyo ya kolia te wana ye te oyo bakolia nde bango na ntango bakotala biso na binsukulu yango papa mfumu alongo papa de ngenda bango nyonso misato basalaka teste wana oyo bakosala na bango le 17 juillet 1972 eza ndenge wana mama Clément aza wana teste oyo bapapa basalaka na 1972 na retraite ngai mpe nazalaka me na kati na ntango wana ezaki periode ya vacance milimo ndenge wana ebimaka ekutaka na lutendele papa mfumu alongo apamelaka yango na kati ya ndako ya nzambe oyebi likambo yango nayebi papa milimo ezalaki ya makasi me bandeli kutu na groupe 1 bango papa atikilaki bamwa ta mpona kolakisa nguya me lero ekokóma tokómi na bagroupe 9 ekomaki milimo ya makasi mbala mosusu na centre kutu bato bakwei lokola bibembe bazolamuka te papa ayaki alamusi ekomi dimanche mosusu bato babandeli so na kati ya ndako nzambe bakwei bon papa ate soki boye tata kosepela te donc papa aye koloba na biso na suka nde na 1978 alobi nzambe likambo ya kobikula alongoli yango na kotuntuka me atia yango na kati ya banzembo mpo soki bato babandi kotuntuka ekobungisa bandimi mingi wana bato oyo bato banda kokeleki nkewa boyebi yango papa alobango en plein culte ya kimbanseke mpe ya centre d'accueil papa yango wana oyoki papa lando esika wana ndenge onyongi wana eza likambo ya tata nzambe oyo ayo bombango yayo ok motango otinda ndenge wana oya komema ngambo oyo kozala na degre na yo te yango na frenaki yo mokenga kuna ozokende nanu musika yango na frenaki yo ndenge wana yoki nga papa lando na yango ozoya kobakisa mama Clément te naza ya kobakisa te nasolola kaka po makambo yango ezalelaki ndenge wana na 1972 sika zongela nanu esika wana milimo wana sikoyo ekendeki pa banani milimo oyo na 75 donc ezalaki bato bazwi toyembi na centre ntango toyembi ale bato bakwei lokola bibembe bakwei mpenza neti bato bakufi papa aye alamusi bango ekomi so dimanche elandaki fale tosambela so na centre bakwei lisusu papa tie soki boye papa kosepela te ale aye kobakisa koloba ete na 1978 ete likambo ya kobikula ya kolenga alongoli yango mpo na nini ekobungisa bandimi na ye mingi
atiki kaka kobikula etikala na banzembo me ya kolenga lisusu te na bazwi nzembo ingeta papa bazwi nzembo ngo banani lelo oyo biso bana tangu nini 1978 oyoki Babalando ndenge oyongaki osoki lisanga oyo soki eyebani te eyebani bana 1978 olandi biso Babalando donc sikonga na kokende susu mulai mingi te malgré que babandi wana ekomi ya kala audition ekomi nango mpasi donc manso oyo lobi awa ngai napesika réponse moke sikoyo boyoka nanu ye moko papa Mfuma Longo ndenge akopesa yo réponse na manso tosengia toyokani oyo papa koloba yango nde biso tokolanda frère. Mama napenda kuona ngoja na kile na msako staki na makororo ya line na lele. Mama masoko sana. Mezani mfuko wa makororo ya lele mara mkororo. Kama tuzalije kumona tena yuko ya pesa kabisa. Kasi baada ya kumona. Yeye ndiye pesa ndio mkororo. Pero kama msuru oyo pero bajene kama vile kusana realisation oyo ndio ndio esi ekuki so kwa sina yote ndio kwa direct ndio kwa anza mkitoro wale ndio na peni bila pesa wale ndio kuzamba sawa kasi soko sema mkili kama hiyo already munga ndio ndio banze ndio wale kile ni tu sawa ngara pesa hiyo esi katikawa obundisi ndio kwa hiyo zaidi bako kwa ndio ndio D'accord, on va besoin de l'une des savants, le savant spirituel. Donc, dans l'attention, nous allons faire pour ça, nous allons à le soir. Tu as fait? Vous allez faire ce mouvement, vous allez les hommes. Vous allez faire ça avec les bébés. D'accord, vous allez faire moko musuzu wa kutona makambo yomo kwa watu yango na mopesi moko ni kama mopesi mfimbo wana Israeli kula yao bisote wana ndenge wale kuzala kama ndenge mususu nie tika tata na bakati la biso baba tete aussi longi to kwa na Belgique a reconnaître l'église na biso ba français ba wana tala kile boso na le passé de français to ni na biso ni mo na kwa te tatiki mais comme kama na Belgique c'est que ça pour la Suisse pour l'Allemagne l'Angleterre l'Amérique et on qui nous surtout le cas avec l'Angleterre tout ça donc c'est la biso ti de la biso passé donc c'est la biso ti de la biso ta manzelo ti de la biso la manzelo alors kwa la mali kende pate bana kumekana kula sababu ndenge ni biso za kanzelo l'avenir des années entre vos mains. Socorro, famille Maramo, les années au service. Tu vas être à Tanzanie, ma collègue de Moussapo, Bazar Nabiso et Lobo, Pessa Rosa, la moteur, la belle, le roi Robert, ainsi a signé le canal Nabiso. Mokili
tata simoki mbangu nzambe lokuta ye mutu boye afala nzambe sadi mputa naye nzali munene mpenza mputa kaka isani nene wana ezabote nadala makamana tolobaki yango maloba oyo bapapa ntango bazopesa biso yango ntango wana babande oyo enregistrement tobanda kosala eza ekesani na oyo ya sikoyo baaudition na biso ekomi mpasi banza eke tozwi mwa liloba oyo papa mfuma longo papa ndenge na kotema apesaki na biso bainspire esika moko alobi ete soki totamboli malamu te soki totambusi mosala oyo na malamu te shiko tozozela biso na se ya makolo tolandi to tolandi te donc esika wana nde toza koloba inspiration oyo tata molimo santo aza kopesa bino biso bazwi nzembo tosalela yango ndenge esengeli mpo na kati na banzembo mosusu ezwamaka na 1921 ebimaki tata simoki mbangu alandaki yango kasi alobi oyo ntango oyo te ekoki koyembama kino lelo oyo nano eyembami te donc ntango nango soki ekoki bongo nde ekoyembama esekre wana eza pa ya nani papa simoki mbangu kiangani bamosusu si bayaki papa ntango ekoki ndembo eyembama oyemba ngo nano te esika wana papa landu nde ozokokomprendre ngai ata eye epai na yo me eya nano epai na ye nde mutu akotindaki nzembo oyo eyembama po ndenge nalobeli yango banzembo mosusu banda 1921 ntango wana eyembamaki te na ntango bamama mwilo eyembami te ntango bamvwala mpe eyembami nanu te ntango baba simoki mbangu kiangani afandi na ibonga korali yeluselema yeke nzembo fo eyembama ntango nanu ekoki te ye moko ayebi ntango yango wana na esika wana yango tomonaka biso bazwi nzembo oza no mosika ozwi nzembo kasi tata mokonzi ya bule fo ayeba ntango nini nzembo wana ekoyembama mingi tokomonaka banzembo ekomi ebele nazokopesa kasi banzembo nange ezokoyembama te po banzembo mosusu ntango nano ekoki te se comprendre na esika wana ezali mpe na ntina oyo ezalaka ete ozwi nzembo bazolinga koyemba nzembo na ngai te il faut opesa yango na dirigeant ayeba ndenge nini ya koloba lelo oyo lingomba tata simoki mbangu ezali représente na barepresentant partout barepresentant bakola na mokumba makasi fo ayeba kotuna mokonzi ndenge nini ntango ekoki mpe nano ekoki te esika wana ndenge ye moko papa diangenda alobeli yango tozali basavant me ndenge ye moko apesi biso titre wana tomikumisa te nani akokumisa biso ye moko na ndenge nini eke ntango wana ayebi ke ekoki ndenge mama Clément alobeli yango na 1975 emonanaki ete esili esi tozwi kasi batata bamonaki ete ntango wana te nini esalamaki eki kobikola wana milimo wana epanzaki mabota ebele etata molimo mosantu ye aye mpona kokabwa mpe mpona kosangisa kasi na ntango wana mabota ebele ekabwanaki na ntina nini milimo
yango papa balobaki ete nano ekokeli ntango te parce que biso moko tokomi ne bisalela tokomi nango lie bisalela yango bapikisaki yango bino moko bolandi papa Diangenda alobeli yango ete basavant toza na kati kasi nini oyo ezali kozongisa biso nsima eke ntango wana ekoka te ye moko alobi yango so tolandi kaka maloba na bango misato bolingo mibeko mpe misala wana nde siko bango moko nde bakokokesela biso ntango tolandi nzembo oyo papa Diangenda ye moko ayembisi yango esika wana biso bazwi nzembo ngai naza na commentaire mingi te ya kosala kasi toyoki maloba ya papa mpe toye kobakisa kaka ete tozala mayele ntango tata nzambe alingi biso nambi apesaka biso banzembo wana tata molimo santo etango azopesa biso banzembo wana moyini aza kosepela aza kosepela te soki aza kosepela te akosala biso nini akobungisa mpe kokobundisa kolanda tozala tobunga na likambo wana ndenge Satan abimaka na nyoka ayebisi Eve nde ye azalaka très jaloux alingaka te eke moto akokana na ye eza boye te bakomisa biso na esika wana te ntango papa atuni nga ozobima libanda makambo nini bokolobela toyekisi ye nyonso suka likambo papa aye koloba eske bazwi nzembo wana oyo banzembo oyo bazali kaka mpe bazali kobonga nzela wana mutuna te donc ezoko concerne biso bazwi nzembo ye moko papa Diangenda mpe alobeli yango na message na ye yango tosala molende biso bazwi nzembo po ete ntango tozali kozwa bainspiration wana tozala toujours ya kokangana na tata molimo mosantu tolinga te Satan akosa biso soki akosi biso elembo wana ekozwa nzembo ebungi wana tokosepela te donc tozala makasi na mabondeli ke ilikuwa motuya oyo tata molimo santu apesi biso ekangama na biso ti bilaka wana ekokokana bilaka nini wana oyo ekobimelela biso bazwi nzembo papa alobi yango basavant toza basavant savant asalaka nini invention est-ce que si tokomi esika wana nano te mpe ekowuta na biso moko te me na bolingo tata molimo santu ntango toza kokangana na bango na mbeko nde wana nde bakoyela biso nga na silisi na nga boye kombo tata wana mpe tata molimo santu amen. na komba tata mwana pe tata molimo santu papa merci mfumu wetu ndenge nalobaki ete ebale akenda ye moko akenda kotengama na ntina ya maye oyo tosili kobimisa esepesi bino te nzambe na biso tosengi okoka kolimbisa biso na komba tata mwana pe tata molimo santu amen. tokoki fo tolimbisa kaka bino pamba te mpe yo mpe soki obimisaki yango te
bomba ko na kati ya motema nde bati nyonso balinga koyeba yango te lokola obimisi yango olobili yango esalaka yo pasi molimo mpe amoni ete mwana aza kotungana na likambo wana tikete tolakisa ndenge nini ekoki kokendele po ete ebesama baku te eza boye te toyambi bolimisi na bino toyamba yango kombo tata ya mwana mpe tata molimo santo na kombo ya nzambe tata ya mwana mpe tata molimo santo tolandi banso oyo nzambe molimo santo apesi biso tokopesa programme oyo tokosalela na ndako ya nzambe programme na biso ezali boye lokola mwa ntango ezali soki tokoti tata to mama motei akosenga nzembo ya bato banso sima ya nzembo ya bato banso libondeli ya liboso mpona bofongoli sima ya libondeli nde akotanga mibeko soki akozwela yango na exode te ake kozwela yango na deutéronome sima nango mibeko ya lingomba sima mibeko ya lingomba bakorale nyonso tokoyemba mbala moko kobanda na korale ya batei toke kosukela na faki sima ya bakorale nde tokoleka na mabondeli ya bato misato oyo tobengaka mabondeli ya bapasi sima mabondeli ya bapasi makabo sima makabo tata to mama motei akosimba lisusu mokanda ya tata nzambe nde akotanga chapitre oyo ya bongisi kasi akolimbola plus ou moins 20 minutes soki asilisi kolimbola yango nde akosenga libondeli ya tata na biso azali likolo mpe nzembo ya bato banso na niveau ya secrétariat vicharge tozalaka na yango deuxième jour na libanda bakomunike oyo bokolobela oyo etali makambo etali fete soki fete na biso te bakomunike ya fete ya paki soki ezali to meme ya Noël yango nde ekoki kotangama oyo nyonso mosusu ya biso moko lokal tobombi ekobanda kotangama na mikolo ezali koya na banza wana nde programme tokosalela na kati sima kotonda maloba ya papa akobondela sima libondele ya papa toyebi nini tosalaka protocole bakotiela biso basani oyo nyonso yo bongisaki ezala mbongo ezala eloko ya kolia totie sima nango tokoti na temple toposana pete ke lelo nde ezalaka remise ya bakado lobi pensinsani esalamaki malamu te donc lelo remise ya bakado nsinsani suite et fin pamba te lobi tozokota deja na milulu ya bandeko na biso apaki lokola pe tolobeli apaki président général auti kobenganga baza na nzela basi bakotaki deja na nzela ya mbanza ngungu nkamba nde basengi tolimbisa bango réunion préparatoire olie esalema na 15 heures mais totia yango na 16 heures po ete epesa bango ntango ya kokoma mpe kopema mwa moke na banza kuna bambuta ya kabine bazali kolanda biso mpona oyo etali réunion préparatoire ya milulu ya lobi mercredi le 20 mai sika tobongisa maboko totonda manso oyo nzambe na biso apesi biso
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo o kombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Papa sindika bana bako musamba. Tusamba. Muna azola kwange yese. Ye kwa mwana ngetata mwanda wavelela. Mfumo tufukamane vutula funda de matondo. Matondo kwa beno batatu bandongo. Muna mana malukwa makutuvangilanga mnantanguza onsono matuvutulilanga matondo. Beno la vuvadio analukala nzole onvo tatu. Sila sungula mfundu za kitinu kia msakala ino ntwadi. Avinga kiki tuenena ibisa di bienu. Bina vobilwa sola. Lumbu kia le 18 mai. Muna 1921 ya moneka muna ngetata simu kimbangu mwanda unakulumuka muna ngeye muna nkumba nge mfumetu so Kristo imuwana luvuvamu sadisa kwa nkangu kunchantangu muna ndomba zenu kaka muna bisambu kanti ya moneka ntima mpasi kadi minkunga ke makalako muna maketo bau baiza kutusonga njila yang tata mwanda velela yang tata nzambi kabazola kwa ana minkunga ko kwa tata simoki mbangu kanti bukina vodiambo dio kwa nzambi datuka ya ubekela mwanzila mfumo yetu Yesu Kristo nge mwanda velela wasunzu la kunchia ntangu lendo kino kya monika vo enkunga myabaka mamkatuka dibundu yang tata mwanda velela nkunga wantete benovo makesa kama mvita za kinitu kokansi za mvita za kimwanda wonu kikimumoneka dienena vomona nzaya mvimba nkala kamwanda konga mpasu kuncha ntangu kai mvita za mpila za ntengonu na menga kuna losa neni bimbevu maana maonso no kalaka muna mpeve ya tata mwanda veleleko nga mpasi zina kuncha ntangu idiao mnalumbukia unu kienavo bana baluweni fiwisa fyofyo kuna baki minkunga twina yahuaga maana babalombele luwidi maana mpe matele mfumo longi papada ngenda kuntima tulendi lukutusungi kaka kampasi votwa nunga pasivo luvamula kota kuncha ntangu beno lukutulaundi di malo hola ziyokele hola mpezi sidi beno sula kutulunda babana bina mnanzila lubatani na imoto lombele mnazula kwa ngese mwani tata mwanda wavelela amen. Tuende nukia mbote ba protocol ndenge tolobeli yango
Oh, tata mulimu mosantu atindi ngai na tuna soki tuwe na kadofar ozalaka na courage avinzemboye oye yokana topanzani tete miyokela kasi nakomba tata mwana pe tata moso papa limbisa biso année prochaine tokobongisa tazinzemboye papa tunangi baye na velo obenini ngai donc relaxé ata ya muke année prochaine l'an 2027 ekozanga te biso moko tomiyokeli nyonso wana ezali mpona botongi Yelusalemi eza boye te baminzemboye oyo likambo oyo tata molimo mosantu atuni biso na banzinzembo donc ekokami mpenza ke banda 1921 ke ndenge ye moko baba ndenge nalobeli yango ke batunaka papa Simoki Mbangu yo ozaka makasi ya molimo bongo banzembo kozwa te banzembo ozwaka te ezwamaki te na mikolo eleki kala mingi te bato moko batuni malchance ezalaki mpa na bango na ndenge nini ke batunaki ngai na ndenge nini papa Simoki Mbangu kiangani azondimeke ezala ville sainte mpona kotonga ville eske ye aza na bacamion aza na batracteur boza na retard tala banivelese yango wana tala bapelcharger yango wana donc bongo bamituka ngalobi babene faki azoya kutu soki na mine faki yo doka mikolo eleki porte char bagauche si babongisa gauche kaka na mikolo eleki ale nazwi mpe bililingi nyonso wana natindeli bango donc ye aliaka toujours avance ngabi petete molimo mosantu mutuna na bango eske ye papa Simoki Mbangu kiangani azosala nkamba ville sainte eske baengin ezali oyo ekosala ornement makambo nyonso wana tatindikili bango bilili nyonso alui aza vraiment prévoyant donc biloko nyonso wana ezali wana esengo te nyonso wana ezobima na cadeau phare yango biso bainspire Nzambe asalisa année prochaine mpe tosala makamsi tozomona bino moke kasi okosala surprise epai tata molimo mosantu ke boyeli ye eloko moko ya makasi eza boye te papa oyo babombama oyo bamonanaka te papa pesa bango volonté bamonana mpe tosala mosala totonga Yelusalemi papa eyokani merci papa faki continue na yango kala bosanaki kokomisa ntango mpo na bandaki kobenga mama nayebaki te papa lando yake
ozalaki na mbanzango ndo bena kobenga mama kiese me telefone tembaka azalaki okipa ayambaki te yango tobengaki mama Clément epa alobi ke cadeau phare ayebi te atuna na bino bakonzi me réponse mpe eyaki te le réponse yango mpe lokola mpe eyaki te yango mpe nabosanaki yango sikoyo natuni awa eza te l'an 2026 c'est que papa atumboli bino po ete l'an 2027 boya na eloko ya makasi oyo ekokamwisa bato ke baza na bango moke kasi baye na eloko ya makasi Bon, Faki. Batata, ba mama, bilenge basi pe bilenge mibali ya ba inspiré bakobonga mabongo po bango pe batia ya bango elembo na kati ya botongi Yelusalemu ya sika maso mabanda bongo na kimia pe tosukisi na kimia zokande tolanda bongo programme ndenge nini tokosalela na kati ya tempelo programme eutaki pa papa pasteur ya V7 solo na miso banzunzembo bazali bongo komona na ete bazali mukie kasi toyeba ete mokumba topesa milami ezali bongo mokumba ya makasi ndenge touti koteyama malamu tozala mayele toyeba kobatela mosala topesa milami mpe tosalela yango na solo wana tomoni bokoti ya papa koseye elakisi ete tokombongo na suka ya molulu ya carnaval mpo na mokolo ya lelo mardi le 19 mai la 2026 plutôt le 18 mai 2026 tolekisi yango cadeau phare eza te kasi le 18 mai 2027 tosala bongo surprise oyo ekosepelisa tata Molimo Santo touti koteyama tobomba yango ti topesa baninga mosusu mayele
palelaka nde na vie